Gaete babokola malamu mwana oyo bala kisaye makambo ya kupikisa molimo na ye mpe batinda ye tango yiso epai na kolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana ajale kotu na bino mibale liboso na tata Nzambe ondimi eti Mwana na bino ajali likabo euti na tata Nzambe mpe bokokokola ye na kati na bolingo na tata Nzambe uta bomwana na ye bolingi bongo mpe molimo mosantu bondimi solo ete bokolisa mwana kaka na nzela ya nkolo mpe bokobongisa bijaleli na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino maso ete mwana ajala kaka na etamboli elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo tataka songo sendo na yali yo nalingomba na nkolo na biso Yesu Kristo oyo ajali mobateli malamu na nkongo na tata mwana mpe molimo mosantu Ika yawe apangola yo mpe abatela yo. Ika yawe amonisa elongi na ye epai na yo, apesa yo ngolo na ye. Ika yawe abongola elongi na ye epai na yo, apesa yo kimya. Na biso banso. Totondi yo mpona likabo opesi na bana na yo oyo. Tosengi yo tata osunga bango pangola bango na ndako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango okati ya ndako na bango mpe bayebisa mwana na bango ezaleli malamu ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo mwana akoki kolanda awa na nsi tata Nzambe yokela biso na ntina ya mwana oyo na ntina ya bolingo na yo mpe kobikisama ya bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana na yo ya bolingo tosengi nyonso na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen Thank you.
mwana na nakomba tata mwana mwili musante. Amen. Kotanga ezali boye na komisa tokoli tata mwana pili tata mwimo santo. Titre libota na masumu. Emono neli ya Isaya mwana na Mosa oyo amona emona kie mpona Yuda mpe na Yerusalemi na mikolo ya Ujia mpe Yotama mpe Aja, mpe Ijikia, mikonzi na Yuda. Lola, yoka. Mokili, ose mola peli toi. Njambi yawe asili kolobaete, naboga kibana, pe nabokola kibango. Nde basili kotomboke langai. Ngombe ayebi nkolo na ye, mpe libota na masumu. Bato bakumi bojito na mabe libo kokosa batiki ya saere wajongisa misima. Bojali nano kole longwa na litambe na kobetama mpe iko tangaka mai. Tukanda tokotanga yango sima toboneli. Na komisa tabuli tata mwana pe tata mwili musanto nzambe na biso mokolo ya lero mokolo monene mokolo na eyenga mokolo Yesu yosekwi otiki mokili na baweyi omati epai ya tata na yo biso bana na tozala koselebre mokolo yango mokili mobimba na ngaba tobosani yo te toyei koteka tokosongawa te toyeika mokolo asuka na komona tata mwana pe ndelawana mpoto yo kaliwa na tata nzambe tolendisama totambola malamu nalingaki avant na banda predication oyo moke nzambe apesi biso na rappeler mwa bevenema ya sanza oyo sanza ya mars na sanza oyo ya mars bevenema ezali ebele ezali ngoma ezali ya mokili nga na zumi ne ya pamba oyo etali ngoma na biso papa kulutu papa qui sont rokele au centenaire ou tikoleka, na le 17 mars 1951, et pa ya tata batala, ne a ebisaki mokolo nini ya bokufa.
Puis le 17 mars 1902, papa Koulou Touré au Tikabiso, Bonzambé. Na le 22 mars, papa Diangé na konti ma mokonzi aboulé à Botami. Na le 25 mars 1960, de Bokundoli, to exhumation, ya nzoto ya papa Simon na Elisabethville. Maman wana azwi parfum ya makasi ya solo makasi ya chair. Nde asopé ya mokolo nyonso na motu parce que bokoma okendela osilisi. Okotanga yango, okotanga yango bimba. Biso tozwi elembo ya parfum parce que parfum eza nzunga. Opakoli yango esika nyonso ozali kokende, solo ezali koyokana na nzoto na yo. Soki okali na fête ya bavolontaire na 2015 journal moko ya biso na Lingomba mpaka tatu ekomaki na numero nango 67 ya le 28 février 2015 papa alobi volontaire poche na ngai kosoki alobi volontaire ezali biso nyonso mwa nyonso alingi tata Simon Kimbaro mondimi nyonso ene volontaire biso tozali poche na ye soki okontribuaki te wana esika nzambe azorepeshe biso na botongi temple ao wana nazali nana komi kimbangise nazali shomer nazali na klase ochaki elembo te bongo na amfitheatre ochaki elembo nini bongo na nkengelo oche nini bamvuma bapesaki bango bandako ansenima ndako ezali ye ochaki nini kuna na mikinu ochaki nini na baprovensi nyonso batya bandako kuna nkanga bora kindo bana ba ndundu bana ya boye ye oche nini awa nga baetongaki milongolo mpona santenaire ye ochaki nini tolo na yo mbono ekokaki na bampunde ekokaki awa na bakaroto na esika nini nzambe azali korepeshe yo eske okonstituaki mpe nzete ya mibaku mpona mikambo yango lelo mize parfait nini pake yango oyo parfait ya ntunda parfait ya kitoko oyo obongisi po komona yo mpe etangama soko kani na suka kuna mpo oyo zalobe esika nyonso po nouvele oyo ekozala nose kombo ya mwasi okotala lelo totali yango bikeke na bibikeke kotangama me yo mpe oza loko eloko oyo oce awa parfait ya ntunga soki batangi eloko bamonikaka elongi na yo parfait moko ya ntunga peut-être yo na ngai raison tozali kozwa boye tokomi kosilisa makambo na biso nzambe azosala te me isufi osala bina na yo na tata nzambe losola alobi yo nga alobaka toujours misapi moko eza kolakisa kuna misapi misato eza kolakisa ngai moko naza koloba moko eza koloba nzambe aza oke nani aza kosala parce que soko kompare bakambo oko lelo malade epai nini epai nini epai na yo peut-être kokanda janvier tina décembre ya ne passé ti tokomi lelo nga mobimisi mbongo bele te mpona maladi oretenir eloko oyo po tosilisa te mokili ya lelo mokili ya kiangani ezali ya bilombe ezali ya basisa bidimbu kasi ezali ya biso bato oza kotyama bako te parce que olinga olinga te likambo ya nzambe ekosalema nakomisa babule tata mwana mpe tata molimo santo amen botelema tobondela pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous expose pas à la bandage des siècles, le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yeah.
Moana, Tata Ambrimo San. Merci de la congrégation protocolaire. Oui, Mataki Nankamba. Tosali na mama. Nous les kuna Afriki, Mutamutu telema pote lingoma to pesa yo mbote. Bona tata ya mwana tata mulimo sanguzwa mbote to sengi kobanda na ba mama longi ba tata longi bansu ba mama ba tata diatre bansu ba mama ba Mimi apia lukumu ongon sato abule. Ongongo na tata. Yamwana tata kuna na bandundu ville pe awa na commune ya Ngaba. Toza papa reverend communal ya Ngaba, papa Masasu Mondele Misinga Nestor, bambuta botele mapote lingua. Boko, topesa ba representa tata mukonzo wakule mbote esengo mpe ya bolingo ya limemia onkombo misato wakule onkombo na tata ya mwana tata molimo san. Merci papa. D'abord, nous autres, la condition en haut, il y a un débat bien gagné. Bitou Mayango, il y a un débat qui est la banzina et bélé. Papa, Matéi, on a mis au César de Matéi Nabiso. Et pour nous, nous avons un clan d'œil, au commun à tout Palangani, le bois qui m'a camouillé, on saute aux huit. C'est là que vous avez un bâton au collègue à Nabiso. Et papa, tu es pour tout ça, la moussala naïo. Nous sentons Amen. Na komo na tata mwana mule musombo pesanga na mwanzela s'il vous plaît dérangement té ta kotale la kabatu mbongo wana pe biki sakabiso na ba makama ebele oh ngai na zana ba difficulté bo ngai na zana bo ata ko na bongo me meka nzambe pesa yi awa sikoyo immédiatement ezana biso kaka makasi. Zali awa mobeko yangoyo est-ce que yamboyo kuyanda kwa nzambe
est-ce qu'on est sur ce lit? Je suis un peu plus de temps. Kimbangizmoye na zongene sikawana Judas tatana mama tamba botaki ye baye msegete ke yonde moto kokamba nkolo isu bongo biso li botana biso tuzwa nini etu jamais du tout takata waza kokola Baninga bazoke ngotaka biloko po etonga lingoma etonga boy ye misu na ye kaka pona poche na ye pona ye azali kotia tango evimbi alobi malala suwane ya suka penza mwasu ya sali mabe mbala moko pe satan azaki ko yenga ayengi mbala moko akote na motema na ye tande to sala kalisumu Leo mususo yemeni memi likamote Ozala kipena likamongote Na keye faya pa bope Yo yemi papa Tarzan Nenge tozali awa Likita moko basani liyo kuna So Ta papa bope sokaza na motema ya kusosolate Na motema o ya kukangamate Papa Tarzan nani pa bope alungwe bangu Akei tina ndapu ya papa Tarzan Wapi Tarzan Basala boete Mbeline maboko nzete Pa bitumba Tarzan zomo na o Me ngei likamonini na bopi Na likamonini Malheur Masumu nyoso toko sala kabosi Ma espasi papa se ateli biso Yo sé la tension va tata ba maman. Or que na tango ezali tango moko ya ndenge mosusu ya kitoko. Tango yo tango singi papa eloko. Obligatoirement il faut ozwa yango. Soko ozwi yango te, faute ya nani e? Ya yo moko. C'est-à-dire, ezaleli na yo, esengeli na yo, ozali ko comprendre mopeko ya papa te. Ozo comprendre papa te. Thank you.
Kimbangizme, oye! Oye! Kimbangizme, oye! Liki, oye! Liki, oye! Oye, oye, oye! Héritage du Saint-Esprit! Nakomo na tata mwana pe tata mwana. To sala ki mopembo ndenge zalaka na famille so di mwana ki mopembo akoye kozonga pesa wa rapport esika kendaki ndenge nelekaki pe kozonga. Tozalaki awa na le 15 tolongaki nde tokomaki malamu. Wayeti na biso elekaki malamu ndenge tekendaki na bana ya kokoka tozongaki malamu. Nde lotikaki mwana moko atikalaki mpona misala. Yango wana tozongaki malamu okende tokendaki na nkamba papa merci mingi na encadrement oyo. Bozwaki awa na initiative bozwaki awa pona kuankadre biso tolandaki yango malamu suka nango nde eboti biso mbuma malamu tozali na esengo nanu tozoremercie mingi koya na biso esika tovandi awa toremercie bandimi nyonso oyo bazalaki basongaki biso na mabondeli na baconseil mpe na bafinancier na kote mbongo nde ti ndenge tokendaki eleki malamu. Merci na batata we ba mama nyoso basonga biso. Na etali lingomba papa eliboso to remercie mingi pona encadrement oyo yo zoki biso. Na suka nango otali mwa mboka na biso ezali moke. Opesa biso conseil ta munene. Obi tata na bino suka zali propre. Ese boko boya ye. Biso to lobaki te papa. Bon na oyo bozui bokene na ngonza mbe akobosa na bino te. Ndenge pe tokendaki bana bapesaki na mosala tobundaki na moke tozalaki nango ya mwana tata asepelaki na biso nyonso oyo apesaki biso ntango tokomi na nkamba eloko ya esengo tomoni mosala oyo ezali kosalema na mise par rapport ya biso moko tokendaki oyo tobanda koyoka na batu oyo bazali koloba na ndenge motu na moto azoloba na ndenge na ye tokuti misala ezosalema rapport ya mabe te na mosala ezosalema. Biso tokendaki mpe topesi maboko oyo esengelaki mpona biso tosala tomeka kobakisa susu maboko ena suka tata mokonzi alobi na biso boye tolinga tolinga te le 25 mai mise ezopungwama wana mo ya mokonzi ya mibale alobi na biso boye bo esika bozali mondimi nyonso bowela bapoin esika ozali kosala welaka bapoin na tata nzambe wana ya mibale ya misato alobi esika bozali na bazali na ezali na batambwisi na nga natindaki bino kuna bapasteur bazali basengi bino botosi ya misato papa asengi esika tozali tozala na distraction lisusu te. Minei papa alobi boye totika lolendo esika ozali bapesi yo mondimi tika lolendo po mondimi lolendo nde ezali mwana ya satan wana makambo ya mokonzi apesaki biso oyo ya minene ezali mpe oyo apesaki biso particulièrement ezalaki etalaki ka baflutiste papa wana mpe ezali me oyo etali biso nyonso ya minene yango wana na suka nango aye koniata mpona kolakisa biso ke tolona mpe tobokola wana ezalaki mona ye na basejour tozalaki na ye. Merci oyo ezalaki lokola likambo na kote ya papa na oyo etali biso papa merci na encadrement ndenge ozali kobatela biso otika biso te zala na biso kaka sunga biso kaka mabondeli papa olobi ozali pauvre ozali pauvre te mabondeli na yo esika ozali ya lokola papa mpe alobi yango nganga nzambe oyo natieli bino wana oyo akotya akoloba mpona bino ya mwana ekozala nde nzela ya mwana biso tolobi papa tya kaka biso kaka na mabondeli ba initiative na yo ekontinue ntina suka na komo na tata mwana mpe tata molimo sant amen. Kimbangizme oye! Merci mingi kuna tokendaki bokila esika tokendaki papa atikaki biso maboko pamba te ndenge tata na biso alobaki awa na biso ete ata nazali pauvre me esika bozali kokende na moke bokokende nango bokokanga nyama bokoya na yango litoma na yango tomoni yango yango wana mpona kotala toke toye maboko pamba te kozonga na biso tokei ya esolo papa amoni liloba ya tata apesaki biso awa eke kokokisama esika tokei mpe tala likambo monene tata apesi biso oyo tosali alobi bozwa
Okay, no gotari sa tata na bino ele ete bosali o iya lobaki e kogisa mi. Toqué por la distracción te. Depuis 2012, nous allons kaka kokanga kokanga. Il faut en moeti kala. Ma pamboli ma soupa na kama soupa na reza beauté za beauté. Oui. Imbangis boye. Tous en amingité ba flûtiste. Vous allez presque venir nous sur ma chaîne. Soyez les loyaux, bah ils ne valent plus que bah côté les bah n'engagent pas ouah. La grande majorité ouah bah vous bougez là bah ouais ça va fiki. Est-ce que n'acosi? N'acosi? Presse carabino. On a l'air ouah la volume bon. Voyez pour la service on dégaine ni à vous bougez. Vous êtes tous debout tout bougez. Au moment à l'air ouah la volume l'ouvre bah soukuto ouah bah. Naba mama colonel kuna ba komanda ba tiki ko beta mbonda ake alati siko meda na yo wale oh zone ba zanga naba sona na kati se mujo de fanda ka kuneri ali ngoma ya mwana bengi si bino ba responsable de mouvement ezo pesa ka souci tamu na zota na ba surveya ba zoya gymnastique na bango ba zo suwa kaka wana sika papa vandi ba suka pewa. Donc, mon thème n'a pas été fait. Pour comprendre, le bas qui t'a mon émotion. Donc, la zone est-ce que pas le bas de mon atout, bas de mon atout, bas de mon atout. Naba, oye! Oye! Est-ce que vous comprendre? Ça, c'est quoi, mon lombo, il va flûtiste. Dès qu'on a la porte, et ça, donc, ma camoussou, il y a un bimissaté. Il y a un lobby. Ma chef de cellule, ma responsable de mouvement. Oyo te relaxe à papa qui est solo, ton imi makamuna yo, démonstration pe lelo. Lelo nde lelo. Encore va yemi si vino dimanche, makamuna vous sera distraction te. Na sale analyse, na bendi le kamango, na yemi si mo konzi, na mona ni kamumoko. Mais je dis, ne na vous développer makamuna, pour être tout quoi vous kete li boso. Donc elle est li boso, tout au figure la cima. Donc elle est kaka li boso. Merci mingi na oyo tozalaki na mawa me papa azongisi biso na esengo awa pe tozali kozela pe pile gauche. Iba.
wana ezali bongo bandeko na biso ya fliki bango wana basili kolakisa eloko ye bango bayele papa na biso awa na kati na paroisse ya ngaba kolakisa bandeko Yeah.
18 combo na ye diangenda kuntima diangenda kuntima kimbangu yeli boso kisoro kele lukedo yeli bale de lungana kiana oyo ni susu oyo oyo diangenda kuntima hesha kimbangu Bangumbuana, na sunga na biso anio, soya ya bangongo. Bangumbuana, tuti kala koyo kamo, ye kelelu tukukenda te, tuyeba ila kisi nini? Yadi sani so, leno. Nuba lilu. Bangongo nyoso o ya bana na ngai, boko yeba tina na yango na mikoleza liko ya.
Matondo. Tata, ¿cómo no? ¿Alguien no copo? ¿Alguien no copo? ¿Sí, coño?
¡Ale, cabrón! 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 ¡Ale,
Le caboy. Allez, tu vas tirer ma voix. Bam. Ota. Mais yo ça les voix si amé que ni ni. Et tout le monde qui m'a pas dit la nous soit disant de pouvoir la Kenya. Omoyuka na gugu atakei na kamba. Et va toujours pas aller pour ta musique. Yo ça les voix ça kaka mosala. Toka na kio, toke yo na boloko, to vinisio, to kanisi yete kimi ya kozala. Epe, mana oyo, uzali kukonda pro na libea. Soda! Oko manda! Kasho! Oye! Ale, le katoke! Kota! Chi! Kam! Esengeri na biro piye! Oye! Eso va a pasar a su casa. Pues si no, Soda! Mokobalanda! Ouso la bio na moni! Mokobalanda! Yomoko za la gite! Nakuma yo, ouso la bio na moni na yu! Tumuni tu zela kumuni umukundi! Soda mokobalanda! Eo kwa woyo azuti yo kamata, huyo la kei na yu wuna kie ke! Mukundi! Musala la bio za yu! Mokundi yo! Musala la bio za yu! Zalaki wana te! Rekasi yo zalaki wana mukundi! Zalaki wana te moko! Oh, that's a good idea.